Bonjour, balandina nyonso pe babone na nga na ndimi ta solo bosa malamu na kombo na Yesu. Lelo recette na biso eza gâteau. Gâteau na biso eza ya bato diabétique o basala ka sucre mingi te. Sukali na bango eza différent. O lokola Travia o nde Candoro. O pesa sukali mais yango kaka me o siko eza cher par rapport ya oyo me na ba magasin nyonso okukuta ndenge sali sini ati bata diabete sukali na mino yango oyo yango na ina sala gato gato na nga ezala ya normal ndenge na ina bando sala four na nga eza deja ya kopelezo chauffe pota na kotsa gato na nga e mata ke ekita poso ki four eza pio gato pe mwa e mata eza te yango toujours feza la kaka moto awa nazana sukali nga natia ki deja na manteka itika li kaka farine to mesire yango awa nana farine nga yango yo farine nga pe yango yo manteka toujours kaka oyo stock nazana 12 maki 12 maki onyonso yango ekende na gato na biso a naana miliki ya nido nakotia miliki ya nido na kati sikoyo ningi na bandosangisa ingredi na yango sangane échange ma moko na couleur sikoyo nako leka na kotia mark ava kende kuna
luzu maki sikoyo na koleka kuelimine babilo kwesali mwindu mwindu na maki na oisala ka pembe pembe tala yangoyo yangoyo fona elimina ngo afana sangisa ngo na mateka na sukali na biso osoki na tiango ensemble ezala bien penza te foko elimine sikoyo maki na pati na biso nazo mesure farine nanga nana kosa ya 600 grammes ya farine
Sio ndambu ndambu. Una cosa le vir y un minguite por farina caliana con una pedede la mató y batón su banda y con la que le mingite ok sicoyo se combaló la sicoyo y toca la soque sanane bien. Tocotiana, zungo, nabiso.
Siko tokotia na moto moto na biso eza deja kotela ngoyo ok tozongi soki ebeli gato na biso ya ngoyo ebeli tala nakotisa nzete natala soki ebeli eloko moko eyekanga eza te mosusu te yango oyo ekanga te ok kato na biso yango oyo topesa mwa minute esila moto apre totia na sani tokoservir gato na biso na te biso tobengaka ti na francais nde te ok biso wana tozongi babone na nga biso oyo tosilisi te na biso yango oyo black tea gato na biso pe yango oyo sukali yango oyo oyo pe yango kaka me oyo eza kombo mosusu gato yango oyo oyo tokomeka kokata gato gato ndenge ebimi yango oyo gato ebimisa na moto eza moto na ngongo oyo nazokoinvite bino nyonso bai oyo na basabone na chaîne ya Meft Cuisine te bosabone bolike la video bokomante bo partage na bandeko na bino ba oyo na bayebi chaîne oyo te eza na biloko ebele ba recette ebele bilubu ba gato toza na oyo gato na sali mpona bato ya diabete lelo bino nyonso omoni na sucre sukali oyo ya biso toyetezaka normal mpona gato yango te me oyo sukali ya ba diabetique eza sukali me eza pe ya sukali ya makasi makasi mpenza te bosabone welcome to Meft Cuisine today I made a diabetic cake if your first time to watch my videos share my video like my video make your comment a good comment okay thank you and see you for my next video bye.